Yabiso télévision. Je sonne mobile là. Et ça na moi si mon sousou soka kenda ka libala. Photo ye bango libala ezala mbetu. Yabiso télévision. Moi si c'est bika ko sokola niakos. Okomit. Yabiso télévision. Ça basi sune bazana ba ebo sokola niakos te. Eza basi mususu musama bela ba eba ko sokola ngoti. Eza basi mususu munoko solo. Eza onanso mamba solo. Yabiso télévision. Tala moi si mususu kenda ka libala. Tala bango ba ndomone propre. Tant que na libala soka botika mwana moko akomotika ngamba bele kana sengeka loka kutu mutu moga bongo bongo. Est-ce que c'est pas la terre ya liputa makinga bois. Voilà, kando lobia baloba ngoka bongo. Omoni tango kenda ka libala. Ndaka libala ezatika ke OK kolia fufu. OK komela masanga banini te. Ndaka libala ndeko mwasi ndeko mobali soko tindaka libala. Faut ba ko servir papa. Yabiso télévision. Basa ça Wilken là il aurait bembe. Ba le tana Morgan yangalema. C'est Joseph il a cinquantenaire. Moi si faut bouger la mbete, moi si faut bala loket loko anyoka. Faut pesa mobali sentiment abima libanda ti. Eza basi so ko zo na para ba kulutu ala la tenem loko makaba ni ba chamumba. O tike mobali charge. Si vous mobali abima quelque moi si sous tes poignes. Yabiso télévision. Ba. Eza basi surtout mibali na sa poto na mibali na biso ya Kishasa. Au moins moi ça la tiki toko télé simba moi si toko ya no télé ti. Eza basi su ba ko se soigner ti. Eza moi so mo na nzela moi si toko na yo pusa ka pemene okokate. Eza basi su ba ma soa mapeka. Ta su mama ba ta eza ma soa mapeka aussi eza la mama so aboti mwana. Mabele na biso. Eza la soke zui mwana na mapeka mwana ma soa mapeka. Dans libela. Oui. So que moi dans la sexe, moi dans comme maï. Yabiso télévision. Très heureux de vous rencontrer, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir. Tout dépend de l'heure à laquelle que vous nous sauvez. Les abonnés des fidèles de Yabiso télévision, c'est bel et bien là toujours. Rivan Samba, la réserve de la presse congolaise. Avant de commencer, je tiens à saluer Madame Naomi Tsoko, la patronne de la presse internationale. Sans oublier ma maman chérie, Maman Odia Chulumba, depuis Canada, on a passé presque la mot tébélé. Merci aussi à toi, mon vieux Raphaël Mouabilou, il y a maman Renate, la maman de Renaël, notre bébé. Bon, il y a bébé, vraiment, il y a un bébé Renaël. Il y a mis sous base à nous canalisé. Il faut tout apprécier le bébé Renaël. Il va bien toujours ébélé. Voilà pour aujourd'hui. Je tiens à Yambila Lelo. Maman Diki Diki. Léa Nzanza. La patronne, la number one, la numéro 1 à chaîne. Léa Nzanza Love TV. Nous Love TV. Bamakambu ya bien vraiment ils allaient rassurer chez Léa Nzanza Love TV. Kuna pe ba diki diki. O to lobela lelo. Soko lingo na na profondeur. Bunga rate boke na Léa Nzanza Love TV kuna bozala zala mais awa pe bo yambalisu ya bien. Kaka ndena ba temps fort et c'est le bilibino d'amamba bien ils ont toujours na katsa. Yabiso télévision, je ne sais pas, mon vieux Raphaël, moi, il faut parler même langage au côté de Léa, Nzanza Love TV. Léa. Oui. Oui, Tom. Bête, malubipa, malukaya. Mais non, oui, Tom. Bête. Eh, oui, mais non, tu kasi yebi la ngabetu. Malubimpa. Ah, mais malubimpa. Tu me l'auto, ya. Nyoso ala katoloba. Bwenge. Bwe. Ingeye. Hein? Ingeye. Mais fiot. Sur le bus, on a biso qu'on a Équateur, biso bangala, pas la biso la banda kuna. La bopila lokondo. La biso va te faire ça, on peut un système il y a le sako. Ah, le sako beaucoup. Ce qu'on peut ça le sako. Le sako. Tika bango ba sepela pour ba kola na passe. Ya solo. Tika ba sepela pour ba kola na passe. Bon mukoni ba koma na esengo. Mais quand c'est moi c'est ngolati ba mo sa ba tapa génétique ba mo finga ti ba ministère ba suma ma pangu te. Ah, kasi ya wana ti. Oh. Ayoka, obi ke ba kan, obi ke oke poto. Obi ke oke poto. E bon la poto na zana vela ba mascotte samba bazana ba tebele bazana aussi mama le pa onte akanga okuna na poto bi ko. E bon ye muto bi makota ba Kinshasa kuna na poto kuta na pa éviter un ministère na panza ba. Mais alors TV le to yambo na ninga mama diki diki ba bete na biso maselo ya le ya trop et puis lelo to si pour tito yambo na kati ya chaîne na biso ya biso télévision le ya Nzanza Love TV. Diki diki d'abord za nini? Sur la divide, pour la divide qui n'a qu'à salarié bien. Oui, bien, non, les canémis, c'est tant de gens qu'on a les cafés. Donc, je suis allé moi, vous donc, tête à beau, tête à nini. Exact. Bon,
oye baka diki tango ba diki tina kateza nini oye bi diki aye baka elenga diki ah diki tina kati ni les rapports sexuels oh nengo diki oh boye ba te diki kamba Adam na Eve yango na ndembo les madame na Eve yango diki tina kati. Mais au fait ça va tout batterie à trop et à travers tes émissions ils en a battu pe oyo ba pina ba perdre mabala ba zo pe ba occasion au tika na mabala na bango ils en a baba basi mususu ba vivant pour ba zo ba opportunité te que non ba la ki sabango ndeni ya kufanda neni ba vivre na ndako libala neni so na ndako libala neni on se comporter mobali ils en a ba basi mususu kutu oyo ba kinanda libala me ba bula na libala des places no ka fertilité ba bine za ndi sika etumba tant que vous avez moi besoin de sécuriser bolingo mais na bouté comme retumba ne biso bangala toloba o so ba mabale belé o so ba ame belé ya nzaza loti ba ya biso o ya biso télévision bazolanda o tika ba zape opportunité le ba découvrir quelque chose côté aller ya nzaza loti TV. À vous la parole. Bon, merci beaucoup Ribé Samba. Oui. Donc le bâti arrivé. Léa, merci ma fan na biso ya Biso TV. Toujours to baka bo s'abonner na Biso TV, chaîne mo elengi e benga na ye moko Naomi hein. Naomi Choko. Naomi Choko moi ça Choko fa na kati Canada. Ouais ouais. Babi diki ezani. Diki eza. Yebi kama to le bana ba terme. Pour total bana pe bazali. Bana bazali. Ba so ba mona ngolo ko eza et le moi mabe. Même l'école tu as éducation à la vie. Très bien. Éducation à la vie tu as à l'école. Surtout dans le quatrième primaire, madame va se socio, il va se régler. Tout ça sixième non réglé. Moi bah conseil peut ça là. Le lot le bela maman diki point nini. Diki les années on est bon ça ma bala. Sans diki mais adapter à boumati. Pour Eve qui n'a découvert diki des arabilek na on va coller ça ada. Oh, donc Ada a découvert, Eve a découvert pas. A découvert on laisse mon bain en tout cas na diki surtout salama beza pour na diki. Oh. Mi non le balanga mingité. Na pesa ba conseil surtout na biso ba surtout biso ba femme seule. Ba marié, ba jeune couple o bazoya pour le mabala mingi. Ba maman biso kala ba umia na mabala. Mais biso génération le to umia na mabala ti. Donc on a battu pourquoi et ça bon baso ba terrible na we ko lo baboy mabala msusu infidélité zo kota ndaka mabala eza mambo belé bon na we ko lo ba na we ko expliquer ba avantage na ba désavantage désavantage oui au moins ba tout ça a des avantages voilà ba tout ça ba ozwa libala na loyengi olanda tant mobali a bala yo après simbongo na yo kasi mobali ti mobali ya ko bala moi squad pour nani awa bala nde sexe soki oh boye ebité to mobali ya balo ka so bala ni abala nde sexe po sexe ngone nde kontana ndaka libala yo kasi mobali kata monika bote na yo che kabelo che ndala te libala ezalaka sexe mingi ba oyeba te ke mutu so mo ka so kenda libala ayika pali ya fufu acha make up asala beauty libala eza sexe libala eza mbe to mobali azobala o mwasi voilà eza basi so mo ka so mobala baliye amonika ke yenda gagner fo yeba pe ko bote eza assurance libala ti mi bakaza so zo mobala bote assurance libala ti libala eza na comportement ya mwasi ndenge ozo ko adapter na ndako na yo ndenge ozo ko sonner mobile na yo eza na mwasi mususu soka kenda libala foto ye bango libala ezala mbeto mama soka boti mwana ye conseil bosa pesa mwana ye mwana ngai so po mama nyoso so mwana ke ba fo pesa mwana toli ya on mona mibali misuta msuba wabina malibana baza oyo biso basa kuma ko pesa mibali foti pona ngale anzi na mona eza foti mibali ti eza foti so basi moi so mona soka bali akoti ndaka libala libana bana o moi basi msuta libana ti olinga pichu ozo pesa nzoto pichu na bali yote mais bo vivre na mbele pesi de nzoto de 10 fois mais to simo bale ko bale tina na po pesi nzoto ata 2 fois 3 fois o mona o ko ka to mo lo kwa so ndeni
yango mona mibali mingi bazobi akutana fimo libanda ayebi kosani ba diki asani akanyi mobali moi ça ti mobali na kisi te moi je suis bika ko sokola niarcos okomit moi c'est bika sokola niarcos voilà ya ko pesa kisa makasi ya seka makasi il va si libali za niarcos ta ba mbetu libali za ni mbetu eza basi sune bazana ba ebo sokola niarcos te eza basi mususu musamba bela ba eba ko sokola ngoti eza basi mususu munoko solo eza onanso mamba solo eza basi mususu Santa va avec les Nzanza love les Nzanza eza na basi mususu papa za posa na to kenda libala papa nenga zana ana posa babi pesa posa papa za posa akokisa ba posa et directement sans tabou directement to okende sans tabou directement sans tabou OK sans tabou on poser une question tu dis que za nini on se dit que eza sexe diki eza bilenga mbetu diki eza pesa nyako si basaka na ngo oh basaka na ngo kasi papa te oh bon on te sala je li pâté za la ni eza la yango eza la moi si so kenda libala pana bango bando mone propre akenda libala soka botika mwana moko akomotika ngamba beleka na sengeka loka kutu mutu moga bongo est-ce que zinga pona tawa ya liputa makinga bwa voilà kando lobia baloba ngoka bongo omoni tango kenda libala ndaka libala ezatika ke OK kolia fufu OK komela masanga banini te ndaka libala ndeko mwasi ndeko mobali soko tindaka libala fo ba ko servir papa obana ko servir papa na mbetu obanda ko servir papa na salle à manger obanda landila mobali no chemise alataki sapato ni na lati mobali pa bima propre eza na mwasi sala mobali na ndako mobali ba ka salite otine abala so bolandeli abala mais mwasi akipa mobali te taso mobali pa ko yabo chérie le na posa na ata 2 coups 3 coups libanda to mobali te ozoyenga mibali lezo pesa nzoto le roi l'état zati ozope mibali ko babala to pesa nzoto 10 fois 15 fois mais mobali tiona na po pesa nzoto et comme problème po bimana mobali na osepesa mobali na okomeka papa nga na lembi na nga na sala misala mingi na lembi siko mobali na posa diki yozo pimela nyakos omeke papa bimakene libanda. Mais est-ce qu'il y a aujourd'hui nous pouvons dire que non il y a peut la base musu balinga ba positionnement peut-être aligné pour mobile la couture bola pe inapte na positionnement pas dans équilibre ce qui moi ça continue bala za inapte na mama diki oh bolingo ndenge za boribe bolingo ndenge za bongo mutaye mutakoka mutaleka zate biso nyoso to yekolaka moi ça baso beaucoup tel mobile mbali so za ne babani na français sèche babani mobile soit la vierge. Chaste. Non, on y va, c'est la mienne, c'est l'émission, on y va. Très bien. Oh mon voilà. So moi si déjà si à comment déjà. Je ne vais pas la série c'est la moi si soka yebi mobile yebi te faut bana l'accès mobile. Moi si m'dana l'accès mobile. Ma position en bête. Faut l'accès mobile. Tu na linga position boy. Oui mobile yebi te moi faut l'accès mobile na yo. Ngali papa ngali o mema na position tombola lokolo. Ngali o tanga lokota pata. Ngali o tanga wilki. Ah wilki ezala na so ola la wilki ezala ngwe lengité. Oh, voilà. Basoza wilkeno là il aurait bembe. Ba le tchana morgani yangalema. Toi c'est Joseph il a cinquantenaire. Moi si faut bouger na mbetu, moi si faut bala loket loko anyoka. Faut pesa mobali sentiment abima libanda ti. Eza basi so ko zo na pa ba kulutu alala tenem loko makabani ba chamumba. O tiki mobali charge. Si vous mobali abima quelque moi si souté poine. Surtout ba mibale ba linga rapport sexuel mingi. Ayana nata sous asimbo boyote bando bochu kumika ko chambali bakali po mibale bazala na ba posa makasi koleka biso basi to kanga so motema ye mona te moi ça ta ko fe mobala ko fanda na ye na mobile so ko fe li moi si msazaka na matanga wana mibale bakoka ko sipotete biso basi to sipotaka ozomona eza moi si mobile ko ya mama e boy po tela o servita mobile na yo na table problème. Mais quand les Arabes sont en mobile, tu mets un mot, tu as mobile pédicure, manicure, tu as mobile. Les moments où ils allaient sauter. Et puis, voilà, faut que mobile, c'est ma colo. Maman, on dit le lot, baby. Oh, baba, qui le lot, il a bola te bandam nam te. Moi, il faut un bagage. Moi, il faut un sage.
au moins ni lelo tozala bana mabala toza c'était mais tozonga mabala ozolana on ezali kama manka ya ba vie ya ba fina liboso tango mwasi okotisa ndonga libala eloko ya liboso servi papa na mbetu eloko mibale yeba kosoigne mobali na yo kolesa mobali no bien azala bien eza basi mosusu mwa mpe bayina baolamba teke nosonga bio na malewa yango bakapara ntango oboti mwana mwasi fo yeba kosoigne mwana na yo ya mwasi koprépare mwana na yo ya mwasi mais eloko nokoloba mpona ba laisse-nous parler à te poser la question. Il faut retenir biso rigueur tena bandako que non il y a des fois pourquoi besoin de bongo mais il est un conseil pour équiper pour aider batu ebele. Je vous rappelle ici que non il est aider batu ebele en bala. Il y a kufa et puis leur rappeler monsieur besoin la poste à contacter les et bon ben aussi il doit afficher la bande de capona ba conseil privé. Soza li ko non ngali bala bo ngali bala bo. Mobali mo benga linga bisenga elo oni akosala mwasi munaye mususu côté systématique moyen kutu ezate nala kité musu pe moi ba chasser boy mais odeur ribe samba eza basi susutu mibali na sa poto na mibali na biso ya kishasa omona nga mwasi alati kitoko atelisi mba mwasi kitoko ye ano kende te eza basi biso bayeba kosesoigne te eza mwasi biso omoni na nzela mwasi kitoko na yo pusaka pembeni okoka te eza basi biso bato maswa mapeka ta biso mama eza maswa mapeka osi ezalaka mama so aboti mwana mabele na biso ezalaka soki ezwi mwana na mapeka mwana maswa mapeka dans libela oui soki ezwi mpe mwana na sexe mwana akoma mai même na mobali yango mwana mama so aboti mwana faut koprotege mwana même mère mabele so ekoti mwana matoi ebimisa mwana tofine mwana mosusu akoli tofine ebimake na matoi siko balandela yango bien te ma ya mabele meme mabele ne ezeza mpe kisi ne motu mpe so aza na polo bipoti so otie ma mabele 2 jours eza ebele kasi eza kisi monene moni biso basi nezi toza boye baparti na parti eza na travail nango eza mpe na kisi nango ozomona eza basi so omoni na se na ye aza zei aza solo mwa mwasi susu nyakosi eza na kati zelu oyo mobali mosu abimani apesa na oke mai me pesa na oke bien te eza nini ayebi kosala propre na nzoto ne te bopropriété na nzoto na ye eza te nakoloba na bana basi mingi bana basi misu bana biso baleki na so bazoyaka bavitese liboso ezalaki bataxi jaune baujana banani bayaki barene siko toyeba te komi kaka kilelo kilelongo mpe eza ndenge mabe nga nakosepela nango ti yango conseil napesa eza na mwana mwasi bandeko so basimi bazokee kosomba okokende na bagambela kosomba bebaka abaka mpo mobali ntango ozala na ye na mpaka bakulutu ayoki elengi ayoki bien babibaka boki esomba baelengi balosoloso banini eza mabe ya mabe na sens ni ese ya kobaka na vagin na biso basi toza bapare ebele na nzoto ese ya kobaka wana epesaka biso bacancer na matrice oui yo otya na oyo ekanga yo okoma kole okanga na yo te batya yango mpo ntango azwi mobali akanga mobali na mobali ayoki elengi ayaka kaka yo bakende kosomba azobaka te mobali akokota na ye ayoki asali sentiment na ye abwaki na esili akei beconvenient nango yo moto osibir yango mobali te po babiloko bakende kosomba magame ntango obaka yango epesa bacancer eza mabe makasi siko excès ya kobaka yango efongola mpe mwasi ekomisa mwasi sexe maimai ok pas mauvais okoma yoso okoma comme d'habitude so ngo bambali ka fo bakara obaka kaka on estika la ketika esile faut quoi ça la ni so da baka wana ça na pesa bala basi so baka ko sokola nzoto mai kaka o apompi omone eza kisi munene mai ya pompi ba kisi ya baspositoire biso basi to baka na ba pharmacie ezali ozobaka na osala olande kaka ozolande kaka propriété na yo mai ka moi stongo to skola il faut ma décantine kanti mo ezako sokolika niakos uniquement sokola niakos so niakos obsesali osopeli eza mobali mususu akoza ke bakemba paka kutu na mwasi eza mobali so akaisaka mwasi partout tina felele te ba yakuza ba comprendre bakemba siko tina felele ya mwa tamsube mobali ngo afibo tina felele aoke sola kaka mais
Et le qu'on dit que nous avons ça avec côté on a fait les mais faut pas ko sokola nini felele to ke na baterme na bi ke ba fan na beaucoup c'est pas na poto pe na ba poto ba comprendre na na ki finir moni na ko ndena eza basi su ma ba wara ba wa so ba ke to ba mi mama ba sokola felele ma na mai oyo kata soloti eza mo so ko za ke asala na nzongo inene asali abi ko soanite yebi kana na sexe na sokoli be bongo siko sima kuna solanie OK na mobile mo solanie aussi c'est mobile na ba sentiment nyonso zele na ngo esi tango ke ko sokolo sali toilette oza na ga zwa ga musapo kotisa ga na nzela felele bada ko balolongola bangenza nyonso etikalaki ozomona babite ke oza savo tia liboso ti mwasi fo ba ko sokola osokoli na sexe na yo na mai ka bomona mai ata mai kanga migration te na biso basi ekanga pe sokolaka siko mi ba te ba keka na ke chele ngere na cha loso na cha boye est-ce que là on y est monsieur ba comme ba mikole ba na ko René Mutozo bon wana na ebisio ezana succès moko impossible Mutozo olonia moi c'est pas maintenant na yeba ino moto esa ila Mutozo ndeza boye et dakabata manga pela sina lonia ona simela kinza na mais boti na makasi ba na ma beko Mutozo Mutozo za bien siko ba fils ko ba komi excès na ngo po ke pa mbali azi Mutozo tout za baki na liboso mais ba ça la pia ekanga mais swaka surtout ko tipota Mutozo ndeza na batongola ngo pona taso ka mo hémorroïde moi nini okotongola Mutozo ko baka ngo mais ba fils que comme le quoi kiss na bango ya niakos mais comme maintenant on a quand il y a qui omoni expert robara bara mo penso to pe lembaka kasi yo elembaro nzoto beso ba fibre ba te moi so lulu za ka propre omoni même citron so to lambela ba Thompson te tshaka na ba soso soko sokola ngo mapeka o sa eza ba film sous conseil la ba film sous ba maso mapeka so yese zuka mo ka putula moto ne to pesa moto o lambe zu putula lo pako avola lo pako le na mapeka o la na putula pambo pako le la so mapeka même citron sans citron chaque jour avant que chocolat au côté douche au zip citron au niki na mapeka au niki ba pemela ni pende na biso po biso bas to toka na se to toka na sama bele to toka partout poza la oza saleté te citron wana ozo parola la mapeka parola na se citron no mola ka sita betcha na tonze citron eza kisimunene citron ne ezana été tapé asthme ah bon oui était ba malade belé siko na baso ba bima solo rebel akometa mo lisomo mke fan mo boye auté na Canada mobali kitoko tala mbinga mobali amona nga lenza na uti pe poto na mona lo fa na flat mo na vie tala rebel na koko sipote mo mbali anati to kepe na mninga to to mona mobali boga mula ya tonda batelo telo ka muto modike mbaleki kaka obi moi mobali na to fana de munoko solo donc pourquoi poli au Canada solo au Canada munoko solo oko sipoteti na yo mona no som super ça peut malade mususu mona ke ndeto lia obleka makanga so na munoko faut ba ko brosser et le rebima sur la lème le lème même sauf le lème te pour la liboso munoko solo na kwati na sika so to ko kate to ko se ba bengi biso to kei eza mi ba mususu munoko solo eza obi ke parfum munoko pesa excès parfum munoko ana ezo bomo su munoko oh oui so mo za munoko solo ba mine bele bana ok na pharmacie bicarbonate na pharmacie ezali au seul ba solution be ngozo so bolibo zo na seul ba formé na la qui sont pour le bakana munoko très bien ozo mona so mi ba mo de mo zi parfum munoko tchaka na munoko ndamna munoko so moni ba so na ngam ba tam munoko so mo la ndeka pona monga tambo na boya ozo mona yango mwasi to mobali eza mi ba super za mapeka solo mobali so la pe sena ye solo nzela vele na pe solo ati ko souvent basi ka te ba so mi bal pe ba ya solo bazali même citron sous pour nzela vele la nzela ni au pour la citron faut que sur là on niki on fait quelques minutes après côté douche na pourquoi aussi pour tout le monde pakoli oza sous solote et là on est encore le bâton qui va gérer nos mères et bah tout au salaire va sans tabou les le commis un peu trop grave
tout ce monde a mis dans la méthode, soit au salon de rapport sexuel. Bon. Mais bandi biloko tongo kala. Na moni kuto na mabon kuto yoko mina kuyo mikoko. Somo. Okomi koko na biloko bana bobimisi opesi batu ba chance ba mbele bele. Omoni Riben en CP là. Boye je me souviens les grands caméramans, le ticket nga pena caméra nga mona pa. Très bien. Oyo to kota lokwa ba bulu yeki to bulu yeki. Eza be bien ba o ba olana ba o pe ba o CP là ba bengi ba na posa ni. OK. Au moins c'est tanto bande Satabu. Satabu mi ba ozo so lokwa ba chel ba fimo ba dimate. De tinga na responsable na la bana. Oui. Satabu ya ba so ba no se ba luka mbongo. Muso ba no luka mibali te. Président Rachik Mukadi Mike motema mama Lidi Mutamba je sali. Bazaki na dièse. Basala ba émission nyama nyama na kombo na. To biso ko zali comme conseil. Eza na basi mususu ba eba ko soigner te. Babi ko sokola te, babi ko fana na ndaka libala te. Eza na basi mususu infidélité pe kota la bandaka mabala. Oma moi obi lelo te baka ke banduma zeka ba fiel libana mais lelo kindumba ni so ndemna kindumba meza bandaka mabala. Nende so landa moi smo boye namba mo machi basi koke mobali poto mbongo. Nende singa no tomo sa mobali na zwi mobali mo na poto alinganga yo komi noko nango bitozwa mbongo obali singa. Oui nanda ki yango omoni ke escroquerie comme makasi. So ba pe kindumba eza kindumba so lelo kindumba manifester makasi na RDC e uti na ndaka mabala. Eza moi si mususu nga tuna ser nga ser on a des biens mais à mettre à libanda. Mais faut se biser on va mobile na salaka aza bien a mon bébé le bon bima abi a mobile nga na ko ka ser c'était amukie. Non c'est amukie avec donc c'est amukie ce qu'on mobile ke poani. Alors Lucas ko ya kanga journée. Et kanga ka tikotaki. Maman mais quand je suis bas sur la ligne ezanga ya munene kanga journée. Et baby ça peut ma tant excès. Odi trop de c'est ça biso basi ezora mesure nzoto mobile. Soko zo chana mibali okoma kopo. Yango mobile mususu na kine na moso na OK bien te na OK mai ba ko me pani essayer ko kotaka banzoto. Po mobile azana catégorie ya nzoto na ya sexe na yi. Siko yo moi si tala mibali ba beba te biso basi nito beba. Po OK pas pichu za dimension na. OK pas André ana dimension. OK mutem za dimension. Siko yo moi si au fond ma. Attends le que bandi ko baka bibaka baka kuna pe na se oko mama ozo ko créer sous d'infection ozo ko créer sous ba maladie songolo paka oka ba cancer ya nini ya boy lelo basa mama to ba banduma ba tema ba ville c'est que la vie banduma mi baza suite banduma le ba comment constater baza na ndaka mabala bato yo likaba ba bato baza kingo ba luka chete ba chete ba luka kingo dégâts na yebi moi ça na tunanga bi faire o luka nini Monsieur Zayebisanga, mobali na ye, soka teka provision agent de proche équipement moi c'est d'autres pas ya mon pays moi confusion et mon appel ça peut basi fautité mon mobile tant mobali moi c'est le moi c'est pas bon faut de en charge et cette question bête comme pour ça moi si bon à sou que ça la boy mais là tabaloba o camarade baby ça te mais camarade pas baby ça ka tant monique ana ndé bon belle qui paqueté camarade ok tika camarade et pas mobile mobile pas ya na ba camarade wasani. Si autant moi mobile sera ligne moi si ça dépasser ma casse on a 200 au mobile ko ndaka pesa ke 200 accéder à l'esprit accueilli ozo mo pesa fidélité ko ndaka mabala et ça peut mobile musupe mobile c'est normal même la bible mobile c'est normal cause na base bili mais mobile abanga nzambe à cause à moi si moro mais normalement qui nous mais on pona mibali lelo ngale nza na fana mona ke moi si ça fait qui nous mais a péché mobala za doko sa kindumba mobala za na doko na basa ta akoba la ta bi femme c'est la possibilité mais moi c'est ko za mibale beleti tono ba malade des sida mais sida ti infection kaka corona pe bomaka ba malade belé lelo to koma lelo biso ba auto fana sto buke so maseke to fana so to la mo grande tanza ba tambisa biso Satabu eza pona ko pesa bato mateya to mona pona ba télévision sur local awa eza maman mona bosa wa lekala ba 0 1 heure eza basi mususu mobala zwa vierge
ayebi ndenge basala ba sentiment mobilité tant azolanda be et mobali so lingo komisa il faut finir moi mito mabele il faut sala boye ozo bo fiba ye po miko babinde kavle makam suka mobali so bo kota kavte e amawa po basimi cave cela moi c'est ayebité ayi pe kota cave mobilité tant on a na matéria o basala ka boy bazo sala biso na président na chic muka di Mike na bimise biso to ba no pesa ba conseil surtout na ba jeune fille surtout na ba jeune couple surtout na ba marié to yé ba libale au moins secret libale ezara moi si yé ba ko satisfaire ba mobile pe ba ko satisfaire moi si mo fanda na ko soter libé neti ngai benanza saison mobile na bala ouais maintenant on kangi kacho bimati on a resalé la position tout on a ça mamba solo na ça mamba solo so moi c'est ba ko mobile ça ka kisité tala ya ki c'est pour la rap ça ba oto ebinzambe kisi ya nzambe ya malé c'est que pour quand mobile ya na sexe yeba ko soigner mobile na yo oba so be ko la tata ba pantalon mulala yeba ko la tse kanga dadi yeba ko la tsambali body mbali musu ne baza ba yebi ko la ba kamba ala ta costume moi il faut que ça la mobile so mobile ande il faut la face même so ayebi ne ba ta culotte te ayebi ba ta mo crêpe to ba ne ko ça dia mobile o bongisa e ba so ba ana bongisa ba se so ba ke ko luka yo siko ta mo se pe na ndo be kanga est-ce ko ta bikini donc kuna vraiment casse kuna sko za kuna boye moi c'est conseil na c'est mo boye na PC conseil histoire vraie azé mobile ko bima ba jeune finga bia est-ce que to fana na ya pesa bia est-ce que do sala mobile no et ni na masala ndeni boye tala la si ya sala bo sa abele ki na mobile nga kena suti ngabi omoni po to sala to pina pina mibali nzoto biso to tinda mibali bo ke libana ke ko ni moi ce mobile a 5 ata na 10 heures ataka 5 ya 5 ya pesa la bien ataka 5 ya 10 heures a reste mobile no c'est CD soko kanya mobile mako otina mbele ke libana akezo moi si mobile comme so azwa $100 na passe $100 na passe mobile moi ya pesa no tendele makabu kuti ya mungu ekosa ya moni mi pe baso perdre mabala na bango eza basi msuni di sermon ebe abani ya za tronzo tote siko tronzo tote olingo zani oba na osala ki lesbienne yo mona ndako trombon mibala eza sexe basi bandeko yaya na ozongela bino watu oza biso mosasa ribe na pesa bino nde badefo ya basi nde bakomaka salite nde basi bayeba kosokola te mibala bayeba kosokola eza mobali mosusu olinga au côté cave oke solo mibali mosusu te bayeba kokata bapoile te bakoma otika loka zamba mangengengi cette forêt équatoriale eza mobali mosusu olinga mpo kati loka mwa edingwe ose rase esala mwa bien mais eza mobali mosusu omoneka boye ayebi kuti mbula nsima big gilette te eza mwambebele biso sa tabu toyi po topesa conseil na ndeko biso basi toyeba ndenge kosoigne papa kangama na eza mwasi mosusu mobali mosusu akokota na mpaka bakulutu po mibali mi balingaka karese mingi bakenda basi na nzela mabele mobali alinga meyota moto mabele ayoko solo ayoko ze eza basi mosusu ata sori mokoki eswa zei eza mosusu so akoti dushe abokindeka mai pupupupupu makasi na parfait parfait mpe epesa solo so excès de parfait na nzoto epesa solo moi si vous avez pas sur le tu n'es pas parfait au fan non au bimanoté au fan toute la journée au minimum que tu rappelles ma pécana les lobes sont au bima qui na chic mon TV t'en es pas ça batoli ba maman on a ba coupe de na poto au pe le ba fanda pe na grâce à conseil na mais bano ba les lo ba na ndenge ya ba film ba prono oui ba comme te ka mutaka liste la bango au pe ndala poto sous ba ndeko na poto vous êtes responsable bona basi lelo bana ne koma neti ngai bifan wa benganga to bana na babini le anzanza osila no yo laksa te skona la somme tanga pour ça non et comme monument bana na ozo yo mona atinde lo mutaka le pese $200 le bana msusu benga atinde mutaka la pese $100 parce que siko yo mwana mwasi vime ke wapi lelo nzambe ka bato poto moko nyoyo bala ba sambusi bana na bayena sata bina ninga mabeka babeta lokoluka mbongo yango baluka mbongo bongo te esisanga na buti obenga kuboye esisanga na posa oleka na ekala sa satabu po ceci-là bozozo babi nzoto mwasi sexe na biso ezala sacré oui toboye te diki tina kati mais sexe so basi ezalaka sacré
ngana sa baninga nga loko na mobilité so mobile mo alinga boke na hotel ya banda ko sembela sexe no avant boke coucher ko bandi ko pamela sexe no o fo nzamba bi fo sembela na moment nyonso to kokuta na lika na maman ekobo concert oui oye ekobo te boke sakala fo ko sembela sexe na o pamela so eza mobile so to seki azoy ki seki pour coucher ne pas mema o tango obonzeli sexe no po sexe na so basi za sacré fo sembela sexe nzambe ne na okende bo sexe na nga mobile so o pameli sexe na yo okepe le ka bien. Très bien, nous sommes arrivés à la fin. On est dans la première partie. Voilà. Et je vois deuxième partie que vous allez autre côté aux yeux et puis nous avons rappelé que nous d'ailleurs aux obés là santé les eaux dérangées au moins si on peut accepter on diminue peut-être ça pour nabiso la question merci Billy. Vous avez déjà ouvert les dédicacés par contre? Bazanga bon non bazanga toi ne ratera jamais. Bon le babouyer ibé. Ce que est tout à la photo le ba infidélité na na mabala. Photo ba pona ba na biso kilelo ne komi mboke comme na mbutu mbutu. Lelo to mona bande comme ça ke na mbali na chambre mbala ke bomaye kwa nika lokoso ambongo. To za mbele ya koloba o ezaka to ko to so bulu yeke. Bana wana o ba ye na ba sata be ba sa be mission ba la la ba mbeki ka ba film ba prono. Et pesanga mawa. Ngakula ndolo baka ya munoko me famille na ngete nga na esa beza conseil na pesaka. Lukambo na ndenga série ko za na bibali bo sala ba rapport bo filmer. Mazonini ata le pang bo sombati. Ya poto kuna baza musu ko ba millionnaire ba milliardaire. Ah bo sombani. Ata le pang buteni nité ozwa kaka o mi cédé. Si on mobile yango apoto ba landa bango. Ozo mona mwana na asala film na mbali susu ata la ti police da ba sali rapport aliyo ozo eli susu okeso ke bimana ye. Yango bo msabasa poto basa poto ba poto bozo leçon. Na ozana bino awawa boyoka. Merci beaucoup na ba fan yo bolingale ya Nzanza Love TV na pesi ba gros bisous na grande sœur propre Karine Massama mère Abupia Jean-Pierre la carte qui gagne ya bango Hélène Kibuku maman la divana nyami na carte Suisse na base babi ya mami mangabu moto matonto Dieu donné na carte à Londres babi to la matanga bobi kara to bisano so cheko za matanga ndeko tiki biso ta personne présent na biso sous papa Kwedi aza malade aza na hôpital to na présent na biso sous météo aza malade to ne mo moninga bo ya système day to na day photo za kabu oui comme monde des vraiment merci beaucoup tout le monde le système day ozolila tozana matanga voilà merci beaucoup nous sommes arrivés à la fin les abonnés le fidèle de Yabiso Télévision restez branchés connectés sur votre chaîne Yabiso Télévision merci beaucoup madame Naomi Tsoko la patronne de la presse internationale pour l'assistance et toujours pour la confiance au Pesanga Riban Samba la réserve de la presse congolaise merci aussi à ma maman Odia Tulumba merci beaucoup L'Oréal, mon vieux Raphaël Mouabilou, il y a maman Renate, la maman de Renaël, presque la paix, merci Bélé. Quant à moi, je vous dis au revoir. Merci beaucoup. Yabiso Télévision.